Merci. Si tu es bien, il y a propre. Puis ce n'y a ça. Bon, la carte, bon, la carte, bon, des images. Bon, la carte, bon, la carte, bon, la carte, bon, la carte, bon, des images. Il faut avoir la carte, Mote bandeko balandi ya 3W Bimage TV Bundesmage ya yemo komo boss Yves Mavambu. Nazana estengo mingi kokutama na bino isusa mkola lelo pona emisu na biso verite eza moko. Matondo na bino ndenge buza kolanda emisu verite eza moko. Na mkola lelo tozana tujo na mshinga la ba epa ya yemo Yves Mavambu. Lelo na emisu verite eza moko na ebino sije ya sika ndenge kaka topesa ka sije ya sika na rolobla ya makambo ya maladie contagieuse maladie contaminée oyo ebomaka biso to lobela ka to finga ka mikolo nyonso na bongo bosela ko nango toujours pe na panda sango ya Congo et dino image na kati ya Paris bandeko nanga bo échappete bolanda touje o ya bino diamata e diamant de mbujima diamant de la presse congolaise bandeko ba mama bandeko ba papa bana bilenge ba jeune garçon pe ba jeune fille nazo senti et puis na yoki mingi ba jeune mingi ya ba studio ya biso basi o bien mibali ba kongole ba monaka soki moto alimaka mibali te soki mwasi ba ofinga ye lesbienne soki oza lesbienne te ba ofinga yo etula ba inji rebelle soki mobali alimaka mo ya basi te ba obenge pede soka lingi makamba basi te ba obenga ye ndoki ndeki na mwasi te na ajwana bande ko nangai ya basi ope balinga mibali so azam mobulu ya mibali azo changer mibali omona ka lelo ba ofingile ka ndumba na azana sida ko mamwa saki linga mibali bongo soki pe mobali a mobulu ya basi eza lelo ba ofingile te ba ofingile ka ana sida azali na kindoki azana maladi azana normalité makambe bele kongole to e barate o juste to sala ndenge ni po mutazala soki jamata ya makama mibale ba ofinga jamata ye lesbienne soki jamata ya ali makama mibale ba ofinga jamata ye sida azana maladi po koma jamata ya lingi basi nga pisa exemple na kombo na nga moko pour une mission vérité za moko faut de ba vérité bande on nga ya basi ya mibali bose tarasara susu te sutu ba oba na poto na mboka ya poto so muta fingyo sida bande ba fingara batu paraza oye muta fingyo te so oye muta fingyo sida ke nyo sa yele ba testo ye li opese papo porte plainte na mbila ke muta fingara maladi boye menana maladi te apanzanga sango boye nazana maladi wana te bande onanga tona vie ya poto bo tika makama olobaka ke biso ba fiki tu ba kongole soki kongole soki muta bangi yo ta peso respecte yo pe ko banga ye te ko pesa ye respecte pourtant muta zo finga yo koza maladi o ba bengi sida obe oza maladi oza ndumba aza ko bese ja reputation na yo donc tant que yo mo conscience na yo sala ke oza ni numa po nduba le mo si oyo alala kana mibali e bele msuna mwa sa mibali mais soza no ka jeune fini bibi sa oyo to kola en Allemagne nga ya pot na age 9 ans vi na nga sele kaka awa mo bulu na nga mibali na nga changer kaka awa po mboka no changer la mwa na Afrique na Amérique kaka awa donc bato ba kola na nga ba papa ba yeba ba yebinga banga ah mon père ba to yeba na copé boy a comme ça copé boy en tout cas yo pinza ndumba oui na ndumba parce que na mobali te na zo na lo ka copé na nga mobali o na mona ke un jour kuki na nga to vandi so na mona kuki na te o to linga de simite to simite o ya moni
oya moni ke grâce na ekokisami mokana nzambe kokisami azui mobali ne abi bavandi bavandi opena ni kokisami te ako luka pe mukone koka azo ya mobali malamu baka pe mwasa malamu na nga bandeko na nga na nga website bino maladi oye bomaka na mokilu ezaka sida te wana kote ba africain na afrique za maladi oye bomako leka sida na nga se boye ba ngo très bien eza malaria. Bande ko nga malaria e bomaka ezanga pardon. Malaria ezanga ndeko alekisi na na makasi na puissant. Malaria limbisa rateng. Wana to fingela ngo mutute. Hein? Asoba o bakinda binga Afriki, fo bosa la keba. Tango ke Afriki ozongi fo osa ba test po ba insect kuna ba na mikemi keba ba swaka bato. Et sur la koyebi meto wana ya meto na otito to la amina ba flat ataso ya nda kuno somba meta oyaka na poto tika rango le mfat musu bala la rango le musu pousser ba pousser moke ko ba pousser ko tena ba na nda ko rango nyama moko akota ki e kwe na kata meto tango yo oti a poto e oka afiko lali oza pe ba microbe pe maladi yo kanisika ka maladi ka yo ko fingela ka munyinge za sida yaka sida kakate malaria pe bomo po finga watote ki tala yekuna malaria mo finga ngote deuxième malade na monde eza sida na afrique kutu na monde na ebite na afrique na pas na so afrique eza sida mtezo boma troisième malade ezali cancer ozone lo nyonso cancer ezali neto pe makabi lo to lia kabla mato lataka donc ne ka respiration na so to pemaka okozwa cancer vati moyo oleka boye na ba milinga mabe yo pemi yango ozine cancer ekomi ba tuberculose ekoti na kati ba kosu maladi ebele mali mususu eboma susu na fiki lebra wana batu mingi na fiki ekoma soki mutabele bekomi yo mbasu nyo sote ba ndeko nange za kambaso nyo sote ba congolais tuza mayele ozomona lebo ano munda batu msuzo moni le colozo pola o ba ba kele mbaso msuzo kambaso te msuzo mbaso ki motema mabena biso ba congolais to mo ba ninga ba mbaso me msuzo ka lebo za ni maladi o elia ka poso nzoto e sila ka te meme ana poto ko na mo traiter ngo te soke ba ndio ba katyo loboko ou bien misape kei, ou bien longue kei, eza maladi mobimba. Biso na fig ni makamtu baka kindoki, bandoki baloki etele pour ni maladi zali monde entier, même nde ba bela kango. Bana ba bébé oboti mwana, abano bela leba mwana le kozo liyama, maboke zo liyama, misape zo liyama, mbebo, esaka ba pote mo le komo liyama. Donc maladi moko ka poso na yo ka zo kaoka. Ozomona. Donc, maladie c'est belé et bomaka. Maladie, oh, nan, nan, ka 5 maladies, oh, yo, et bomaka, pe le quoi, sida, le quoi, la pe, ebola. Ebola, pe, et bomaka. Et ma, le pe, en Afrique. So, m'indeba, mon affaire, m'indeba, qui est malade, moi, baba, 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 qui est malade, qui est ebola, wana. Zomona. Donc, bo tira ko finga ka, tout tira ko finga na ka, ba maladi kaka sida ba te bien na porte ba za tuberculose ba tuber na bango ba za cancer na bango jamo omona e ke a se takase nango ba fingela ngo mais soka ka mutu a komi na e na mojo na e a bien a okomi o bo e bien jama wana akana sida po bo mo jama na jo mususu so bo ko sa makampo jo wana boya e mais lo bo sa na ke a na poto a texte zali partout ba tiango kutu ni bisana Allemagne ezana ba hôpital mususu ezana ba batima mususu okoto ke sa ba testa sida ya ofele basenga ka infranté soko yo ofinga mutoka ni diamant te azana sida ezana sans mon côté po diamant te yana azana batata mona poto depuis na age 9 na poto donc azana intégré naebi tout de bio na kokota na ko ya santé na nga ona kokota pona luka mbongo ona kokota pona sala boy pona sala pona zong sa boy ya nga kana ko bete bande ko na nga sete ba jeune fille o ba komi koyoka soni kotambo na mine na biso ba ebika ke si ba panza e sangwa na sida
si balobe la eke azana sida nseke mwana azana sida te muta konda te kufinga muto azala bien te kufinga no ne biso oyo ngala bana abota manana kusa 60 kilo te nalinga na kokisa manana kokisa te so na kaka 55 na dembe la kaka kawana kaka ta so na zui zeni na même na même na zina so ale msona 60 kelke so na abote kiti na ngo so na koni na ngata na stress na ngai c'est bon na koni na stress mais to so ta kondira sida bota apena maladi mususu epe bomara na Afrique wana par sida ezali donc ya nti ba maladi ona na oti ko ko kolobela bino wana oye bomara na Afrique e bomera nani ko raisonner pona ko ko stopper ko finga ka bana batu ba jeune garçon so jeune garçon mo bulo alo ka vi na ye alo ka mwa son va na fasa ya mo kwaza ba se pa un jour ko tana oya bien ça c'est normal. Il y a des gens qui sont dans l'église, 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 qui sont maladie wana sida après faute nan ba para pour vous au coincer moi ça la vie na été moi la fois la ouverte faut beaucoup la moi ni ça beaucoup la ba na ngai moi na ngaza na sida sur la elinga copain na hotel la copain na pesa e conseil boye boye pour na za ma pour ça na bloqué les moi ça ko kena ndenge ya ko bon mama elle est ko bon mama qui sont malades so nani et que ça aille ma bien na moté ma bien ma bien na vie nga kaka pour passer la bas na ngaya pe passer à maman passer à bagne ya pe passer à maman passer à bagne ya pe passer à papa so bas so ba baby il a faute na bune ba parents moi aussi 15 ans c'est tika ça la vie na e ko pe ça conseil moi na mso moni ataka ba beauté nga pe na kola bon ça ba beauté ba chic chic na ngai mais na e na ma balété o 15 ans ba ninga na nga bazo ba copain nga na copain c'est ko bango ndenge ba ma vie ya cash cash ba mona kaka diamata e mo bulu po nga na sona ba mi bali nga na sera ba mi bali nga na sera ba mini jeep nga na sera maquillage nga na ba suki na nga liboma ba mona penza nga vraiment vrai mo bulu ndo ni ba kamara na tamba bango oh ba ta ba robe tina seku na bango nde bazako kata bango lokola lokola musuli na kata batoa. Bozo mona de makamangweza la kabongo mwana obi boka la mobunzo ndi ya mobulute mwasi musupe la ndaka libala aza mobulu ko lekana mwasi oya celibataire musumu na kate aya petit wana akana jote a mobulu nzo ande ya yende mwasi na ndako ndaza mama na mobulu makomona ngote po azo kenana ya nera ko baza soko ayeli o malade soko pesa soko fota nani. Donc côté wana bososola bosolola ba mama apoto ba papa ya apoto c'est au finga ka bana bato malade sida amo bulu botika ngadi matene ko beta sete botika bana wana ba vivre hein parce que la vie na bango ndenge sengeli po mtu tu azaka na contrôle nzoto na ye foko solara na mwana ko tesa ka bana soki yo solara na yo te ba papa na mama na yo le msuzali yo ya fute ba parents na yo neza bana msusu ba parents bazo solola donc oyo sa li banda papa na yo ba ke mwana nga ke ba kamarade na ye mwana nga ke na fete bo mwana nga ke bo mwana nga ke bo mwana zo ke ne fete msa bine ba de ba de garçon bo ba seki na bango ba silani le msu o akina ki fete vanda ki ya bombe le msu ye wana ndeta ngo fete hostila ba ke akébi na des garçons mais on a envie bina bina na yelo yelo yenge akéna na ndako na bango 100 garçons donc za kaka l'été a mukira na ki koloba pona ko finga makambo finga bato ba inosa sida na kobeta ngo sete en tout cas mama botika makamela ka mimi pa ba mama poto mama fikiti ba mama poto ponga imizo fikiti za mama ba mama poto ama poto botika bana bakola tronki bazala lese balingana kapo bayebake oyazakabo ya netinga jamatae mukeka ka tata kolon sika bakamana ndo nga taye kokina ka ba milio wana te taye yo milio wana te na bana bakamara nanga na ko kene ba batu tena na bima milio leo na senga ka merci na ye ba garçon mi na kolon na ba oyazaya kubeba oyazaya bien oyazaboye oyazaya gentil oyalinga batuka na munoko
oh, il y a des motema ma bête, on a yéba bango, on a vana colonne, on a yébi garçon, on a mta ma lame, yéba so, ok, lele la yé, a ko aide yo, oh, on a so, lele la yé, a zo aide po, a zo zila, open zoto, na so, ope siete, ou l'ouïba problème, oh, on a pensé au meki, au samboué, na yébi, donc grâce pour la bimaki. Naki ouvert dans mon nyanso ne naiko sala e faro nanga naiko ko za experience nanga do ya ndenge pina bana fana na ndako fo otika bana ba kenda ka ba même ba discours bana ezalaka hein ba plage ezalaka ba piscine ezalaka ba za ba kamala ba bikolo mususu po mwana comprendre vie a comprendre ma bien merci mingi bande konanga nyanso oyo bozola na émission vérité za moko. Na souci bongo on est allé à moi remarque mon kina salari pour la maman va finir à bana bato ya mi baye pe bas bana sida to mona ni bongo mbala sima toujours na kati ya bi image tv et puis na kati ya panja sango ya Congo ya edino image donc na pese ba mbote na ngana bino nyonso ba onso alingaranga ba onso baza ko soutenir ngai na ba telephone na whatsapp na ngai la la kate petit c'est ko tenons sola ki be continuer en tout cas merci ba tout na ngai diama fa ta emiso chaque je so za si j'étais benga ngai na le bilo si j'ai pour baza ko pousser ngai na musala na nga oyeke de liboso merci mingi pe na ndenge pe bi image Yves Mavam Bounenga za tana e po na ngai po na zo ta musika kolon mushing laba na zo ya to kuta na ye pa azo bo ba tana e nyoso po na na ko ko sala musala oyo ya ko sala ba emission o bo za ko sila ko landa na kati ya Bi Image TV merci na bino to mona ni bongo mbala ya sima bye bye ba gros bisou na bino bunde simage ba sokio zali l'information ya ko pesa na ba. Salut la formation à copé.